Dernièrement, ta mosusu ex frère na nga wana opesa nga wana alekaka mpe na tv akritikaka batrophée ya vie na so euh, fali pupaka azwa yango na ndenge akop parce que ye moko ye moko ozomona nyonso tosalaka oyo ese esukaka kaka na se motu mpe asala afonda mpe nini light musique d'orchestre na ye ye nde arecrutaka frère na ye atie wana tie alokima ngo barep fort alokima barep fort wana bekam kima barep fort nga na ogangela ye akima barep fondeni yo ozogangela bekam tie esprit voilà yo ozogangela ye nando ogangele amasa na nga mais soki tolandeli na kobwaka mpena nde tobwakela nga abwaka makasi puisque seda mais seda toucha mpena baplace mosusu mpena eza mpena yango donc esalaki biso mibale tozalaki na catégorie toujours ya cartonne nga soki ntango na nzela beti lelo omonaka bato bayebi ata mwana moke soki nayebi oyebi mascara wi nayebi yango oyebi ya nzawe nayebi yango telefone ya tonton nayebi yango mais soki otuni ye ta mosusu bacrime mosusu baanimateur ya local omona donc yo ozotraite végétal animateur ya local ata nimdo bon baanimateur mosusu bakomi mpe ebele neti oyo otangela nga animateur nga nayebi ye ti. Tout le temps je sors. Ah. Mal accompagné. Larmes et quoi. C'est vrai, n'a craqué. Fila. Anna Maria. Bonjour, bonsoir, abonnés nyonso ya KTG Culture. Moi, votre humble serviteur, Maestro Hero Kano, le maître Gabou Imaka. Émission na biso po awa nde topesa makambo ya musique, topesa makambo ya bale, topesa makambo tout. Ezoleka na Congo, na kota kota toujours pona lukela bino bato ba na actualité. Lelo na osala émission na ngai na ndeko boyebi na Villa Nova beta bakesa mwebele na kombo ya Sabalo. Bao bayebi Sabalo directement, bao se référer na ba cri ya Sabalo ya kala, abwakela bango boyo ko mpe na émission. Je dis encore merci, premièrement je dis merci à notre papa papa na biso Israël Makese, na peso bambote ebele sa esika ozali, napesi mbote na moto na nsima caméra Muna Dior, napesi mbote na coordonnateur na nga na kombo ya Amos, napesi bambote ebele, sans oublier notre réalisateur Chardeline Tseka, sans oublier kopesa bambote na vie na nga Guy Makoda, le seul et l'unique tendancier du monde entier, sans oublier vie na nga Abraham Matimbo, papa na Judith Matimbo, Abraham Matimbo mariage tozozelaka mariage ve, napesi mbote na Lola Queen masa na nga, napesi bambote esika ozali Chacha Queen, bambote ebele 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 na bato tout. Bochaka ba commentaire wana, bocha ba commentaire bo aimer a pena to sala émission sans parti pris, to sola sur la musique, to sola sur carrière na ye moko Sabalo abetela biso sur la musique aza wapi lelo. D'autres personnes vont se poser ba question Sabalo comment l'orchestre nini muna muna ndeko nanga muna dio fungola nga na meke pe ko sola na ndeko nanga Sabalo. Sabalo bonjour. Ouais, bonjour, bonjour na batutu ba otala ngai, batutu balinga Sabalo, animateur na bango, animateur mondial, animateur local te donc animateur mondial oyo abinisa bango ba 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 ba, ba, ba mascara, ba ya pati, ba téléphone à tonton, ba nzau, abinisa bango ba biloko ebele donc Sabalo yeyo donc taka ndoko tinga bonne santé donc gloire à Dieu ka Nzambe oyo azobatela biso donc voilà. Merci beaucoup Sabalo pour la disponibilité. Tant, je dis encore merci na ba Gaulois, nyonso na ba villageois, na ba warriors pour absolument sans parti pris. Sabalo kombo wana ya Sabalo et uta wapi maman na bato famille mutepesa yo besoin na musique. Donc kombo Sabalo wana eza kombo oyo nazwa yango na Fikin à l'époque, moto apesa abatisanga kombo wana eza ex patron na ngai le padre, moto abatisanga kombo wana donc et puis ezalaki ye te bafan bafan nde ntango na mati na Fikin à l'époque na 2006 nabwaki cri na ngai ya Sabalo ba mama Sabalo la fin des blancs cheveux dormi cheveux dormi ale mwana mundele suki elala suki elala Sabalo ba mama Sabalo Sabalo à l'époque wana ni bafani babi te ye mpe na kombo na ye Sabalo po parce que nabimisa plus de ata ba 100 millions quelques personnes baotombola bilamba bazobina, ezalaki vraiment incroyable donc esalaka ete bafani babi te ti ntongo na mata de je crois na mata 22 heures nandobinisa bato, nazobinisa bato na Fikine voilà, nabinisa bato à mort donc ti ba 9 heures bamema le padre na motu ti na 16e rue, pardon na première rue batiki ye donc te yo banda lelo kombo na ye Sabalo esalike bafani bato babatizanga kombo wana bagaulois. Bato babatizaka nga komona ti esalaka ti Sabalo etaye chemin na ye, voilà, ti mpe lelo kombo etikala mpe Sabalo. Merci beaucoup na bato nyonso bana so na KTG Culture. Sabalo, kombo na ye euti epa ndeko na biso Ferre Gola, le padre. Moto abati bafanatique, bagaulois na bagladiateur nde babatiza kombo ya Sabalo. Sabalo, tomeke mpe kosola lisolo ya carrière na yo, ya parcours na yo na musique. Sabalo abandi musique na orchestre nini? Sabalo abandi musique na orchestre nini mpe na année nini? Taka eza mbala biso toyambo na chaîne, tokende no maleme maleme ti tokóma na kilelo. Sabalo, obeta biso carrière na yo, baparcours ya Sabalo, abandi wapi ti akóma wapi lelo? Voilà, Sabalo, carrière na ye abandaki nano na baorchestre mike, nde alaka kaka malembe malembe. Donc voilà, nabandi na baorchestre mike, kobetabeta na baorchestre mike ti esalaka Nzambe ayesalanga grâce na naye kokende na F Victime epa ex pa président Fally Ipupa. Na sepasa wana asali test na nga na Fikine mpe kaka, voilà, en 2006 wana. Avant naya pa le padre, nazalaki deya pa Fally Ipupa. Naki wana papa, donc tout ça, barecrute nga. Alors naki mpe ntina parler, baconfirme ngai ke oui, yo vraiment na kati na mouvement, natie bakombo mpe na liste. Bon, ezalaki voilà ke na bata wana nazalaki vraiment te na bapossibilité te, nazalaki mpe mwana moke. Alors donc kolongwa depuis na baplace na ndo ofandi na Ngaba, koyaka ti na ba na ba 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 Saint-Luc ambassade wana, ezalaki vraiment donc moi facile te mpo na nga. Alors pa tala kaka, donc jeu de piéton kaka, donc piéton na nalokimba, donc piéton relation nano te, oyebani te wana bato mpena te. Donc voilà nde esa mpenaka ti nayaka kokima na nga. Donc na F Victime balongola to mo okima vie distance? Nga balongolanga na nde nini? Ah, ngai moto ya liboso amona oyo eza kati na ngai d'après ça Fally Ipupa. Yango mona nga jamais na télévision nakoleka na TV naloba ke naza na temps kutu te ya koloba mabe ke pana critiquer bien, naloba mabe ya Fally Ipupa. C'est un grand artiste oyo monde, oyo azo représenter mboka na biso partout, na Afrique, na Europe, partout, le numéro 1 oyo par rapport na génération na ye, ala numéro 1. Donc oyo asala makambo na ye mpe ya bien. Donc voilà, donc tu mpe esalika na ye kokite wana, nakoka na nga soki ete na kima na nga, nga moko babenga na nga te, me nga moko nakima. Na FVTB yo moko nde bato baloba okimaka buya ya nango bongo te? Te, bon, nakima na nga kaka nga moko, natalaka mosika mo transport kokende ya mona azangi mbongo akar okende, esalika absence wana namonaka lewa baconsidere nga su te, nayekima na nga. Donc ti esalaka pa naye kovanda na travail, na travail nde nayaki jet set, naye na jet set. Voilà, na jet set baconfirme nga. Bon, lokola ye nango mosika te, Kasavubu, Matonge, ntina longwa nga ba wana na bapiétonne na nga kaka pembeni, mais longwa siko Mpasi ya na debi, olongwa mpela nga bati Matonge. Longwa, longwa eza facile kolongwa ta mosu, olongwa depuis tokatakata na biso, bimi kaka wana pembeni ya nini, ya nini, ya obimi te na Kalamu. Kalamu wana okoti makolo makolo makolo, bumbu papapa, bumbu papa, malembe malembe ti ba 19 heures, omona ba okomi na yo mpe na parler. Donc voilà, nando okóma nanga baparler mo ata mosusu, torépété mardi, toanda répété mingi mardi, mercredi et puis jeudi. Donc wana bozo répété na inde 3 to wapi? Pardon? Wana bozo répété na inde 3 là, ozali pas? Na inde 3 te, wana torépété na pas Marosita, pas honorable Marosita, personne. Donc akufa na ye mpe. Donc voilà, donc torépété wana, donc titi esalaka tobandi préparer mpe qui derrière toi tosala e tosali publicité premier wana, sponsor ebimi boye, cartonné. Wana yo obwaka, obwaka cri nini? Pardon? Wana obwaka cri nini? Nabwana bwaki "L'enfant de blanc, cheveux dormi, cheveux dormi, ale mwana mundele, suki elala, suki elala, sabalo bamama, sabalo, sabalo", basiri wana succès, publicité ya dégâts. Donc taka batianga moto asuka, bafrère na nga, bavie na nga, basabena, bavie na nga, bamwana Congo, bavie na nga, batouareg. Nga azalaki mwana moke, alors mwana suka. Donc talaka bapesala 12 ka ya Wenge ndela te, alepa toabi te, batia na moto abanda te ya esika po bwaka moto asuka. Voilà, bapesanga kaka mwa parti mwa 5 minutes mwa mbe yo momona makambo nasala. Donc seke nazali na eloko mona kati nanga mona kota. Malheureusement ke nazwa mpe batak bangine bakosukosu ya makasi. Donc lobi studio, me nazonga pale. Wana ya jet set? Nakoma, voilà, nakoma. Ah, mais wana na grand libulu te. Jet set oza bangine wana, mwana Kongo te, mutando ataki oyo. Omoni kuna eza mpena grand libulu ya bagt kuna mpena animateur ebele. Omoni baanimateur ebele bagangaka nga animateur nga boye, me na baorchestre te mosusu baye na baorchestre mosusu oyo ye na basima ba jet set bazozwa ku bachance babwaka, mais na jet set mpo bwaka kuna, obwaka kuna et puis so bapesa chance, obwaki deux fois, ocartonne te, fo bachange mutu. Balongoli moko. Batie na laba, motu mosusu aye na makambo, batie wana, bameki esusu oyo ya na makambo, badémarre. So nga aya mama, un coup, une flamme, papa. Nayebi kutu te na donc nga moto na miyoka, bato babisa te, ça va. Jour ya clip wana ezalaki dégâts. Tosala clip, mais ntina clip na cartonna, succès ya dégâts, bato bazobina na clip. Donc côté na nga, donc bato batelemi. Donc voilà, esalaki nga mpena plaisir ya makasi. Titi na ye kolongwa na Jet Set nde mpe na ye na baorchestre mosusu, voilà. Mpona baorchestre mosusu, mokese nini obandi bien? Obandaki pa Le Padre? Non, obandaki pa Fally Ipupa, Aigle, oyi pa Le Padre. Après wana tosolaka parcours. Non, émission pene ezali na émission ebandi nango te, papa. Biso tokasa loko émission ebandi nanu te, émission pene ezali. Après wana oyo orchestre nini? Na baorchestre mosusu ya bafrère na nga mosusu, et puis voilà, na accompagné bango, na tie bango mpe poids. Malheureusement ke lelo ba ingratitude est condamnable. Bato mosusu bafutanga ba ingratitude, voilà. Donc si lelo mpe nomoni ke Sabala osala carrière na ye, aza na orchestre na ye, arépétaka na bamusicien na ye, donc aza déjà patron akwa na ye, alobose na ye, voilà. Donc naye natili bango mpe plan moko wana, Nostalgie, eza déjà disponible na baplateforme tout ya téléchargement. Bafani na nga balingaka Sabalo, so obetika Sabalo TV directement, otala générique na ngai Nostalgie oyo eza déjà na ese bima. Bon, ezalaki mwa retard ya mwa kota promotion, parce que promotion tosalelaki yango eza mokie. Donc moni tomikaki kosola na NZ, l'homme du coupe Nzoi, azalaki prêt na tout, mais ayobi kaka. Donc wana aza patron, fallait tosola yango pene ya mwa calme, tosola yango mwa likolo likolo. Bato mosusu mpe, bamotu mosusu mpe, ata mosusu bayebisa bapatron, tosala boye, tosala boye, tosala boye, econsidéré mpena te na makambo na ekokarde te na makambo oyo nga na ndeko kosalaka. Esaliki ata mosusu eza mpe bongo, voilà. Nakoka to mwa moke parcours na comme so otanga baplace mosusu bien te. Biso toyebi ke na nyonso otangi, obosani kotanga epai Maestro Fabrice, place ozalaka, place bavillageois bayamba yo bien. Tanga mpe beta parcours no mpo tokende na émission normal. Omoni koya mpe na orchestre oyo ya ba ya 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 bafan oyo etangeli nga kombo wana, parce que na cité kombo na bango te, komi lokwa dédicace. Donc par rapport ke nde nayaka mpe na orchestre ya frère na nga, ex patron na nga na respect, et puis aza ami collègue na nga à l'époque. Ami collègue wana, bato mosusu bayebi te. So nga Sabalo nalobi ke ami collègue na nga, wana nani ami collègue wana? Azobe ntango nga nalobwaka eza na ndenge ya kikala, mais na ndenge ya kisika te. Na ndenge ya kisika, c'est aza mpe artiste oyo aévolue na bamarke na ye mpe baniveau. Mais surtout tozongisa mpe na film akala, motu to azalaka na motu abanda liboso na ye, motu mpe atalaka avant po azwa mpe goût ya koya neti nga lelo oyo. Ta mosusu eza te ke mpo Sabalo amurmure boye, bato mosusu bakomomona ngo Sabalo adosala neti ka, voilà. Ntina ya epa ami collègue na ngai, maestro na ye. Maestro Fabrigaz. Ouais, voilà, aza ami collègue na ngai en l'époque, aza nanu ami collègue na ngai na sens ke ngai ntango naobwaka pa Ferre Le Padre à l'époque, ya otala ngai na TV, eza juste kaka. Non, wana c'est wana aza déjà na maison mère. Voilà, te wana ye natiki pa, natiki na po tokutana wana kuna ti na FPT, natiki kuna, ye azo travailler, tu vois, na porte, on tikaka ye na porte kutu, voilà, azofoxe akota, ayeluka mosala, voilà. Donc mais ngai na azalaki na kati, natiki ye kuna te. Monike ngai akendaka te, nde nayaka ayokaka akotaka mouvement, azwaka mpe chance abima kuna te, voilà. Tia esala makambo nde tia yaka déjà pa na bakoko na le roi de la forêt. Déjà nga na un pas na publicité, sponsor na marché, aotala nga na TV. Eza te juste ke bato mosusu te, bato mosusu bamona yango neti kaka osaba alobi ti. Non, eza juste koloba motu nyonso azala na balepasse na ye, tu vois, aza na balepasse na ye ya kala. Donc emoni ke aza motu ti abwaka kuna, nga na toyesaliki ye derrière toi, ye aza na Wenge, nga naza pa Le Padre. Omona nga tozokutana na ye na bémission ya masala nga ndeni ya ndeni barepa ndeni voyage aleki bien bien. Ata ami collègue na nga, toza bavoisin ya baorchestre, bango barépétaka na la samba, biso torépété na inde 3 okopa. À l'époque tolongwe, tokomi na métropole, comprendre. Donc voilà, aza pena, tozala pena voisin na nga, tosolaka, voilà, ndeni ya masa ndeni ya papa. Esalaka esalaka ti eyaki tombeke balibaku afi tosouhaitaka te. Nayebi ete mpe libaku na zelu mosapi elongwe na ye okota na orchestre, baye propose nga orchestre wana lokola bazalaki na problème ya générique. Ndenge nga na ya lokola Moïse animation ya orchestre wana. Ya, ya village. Ya frère, moi je suis le Yo kota na Villa Nova to na Light Music? C'est yo kota? Ya Light Music, papa, ya Light Music. Nga na Moïse oyo nabeta nzete na mai, ozo comprendre. Bango tu bakatisa, bato tomoni wana bazokatisa mai, bazoya, balolanda nde nzela nga nasala. Wana na Light Music. Voilà, tina Light Music, tina Villa Nova. Ti ekóma ti ndenge wana ke esalaka ebimisi ami collègue na ngai wana, ebimisi ye grand. Lelo ayebana partout. Malheureusement afutangaki ingratitude. Ozomonaka ya bato mosusu ki ingratitude daka osala ye mosala, lelo awang akomi mpe kobalukela yo. Afati ke natali frère na nga 3 jours na totala na mission, alobi fo ya mama yake na studio abwaki, abanda obwaka me ekomaka na studio, babeta 12 na misu ya petit wana. Nani petit wana mosu animateur, petit wana auti apa nani, petit na mosusu, petit wana nani, petit wana ya Tomi, soki Tomi. Non, na miso ya Shomi. Wana Tomi. Shomi. Ouais, petit wana Tomi. Comme voilà, petit wana Tomi na mi aye sika, babeta 3 jours 12 ke ye aleki Shomi tobi dani 3 jours na bwaka. Quelle ingratitude! Ozo comprendre? Orchestre wana ina orchestre moko boye ki ingratitude eleka, eleki makasi. Donc ami collègue na nga wana ameka kobongisa, ezala vraiment bien par rapport que donc na baoyo mpe baye baleki mosusu baza nsima. Donc ingratitude yana soki eya na solution te. Alors po biso so tozoloba na télévision, oyo eza réalité. Bato mosusu baotala soki baka ye boye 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 mpo baza bato na ye, tu vas comprendre. Donc Sabalo, eza te ke mpo na bongo, donc tokenda biso maleme maleme. Yo lobi oza Moïse ya animation na Villa Nova. Question simple, yebisanga générique nini ya liboso bobwaka na Villa Nova? Nga mpe nataliso bandeko bobwaka na bango basalaka succès koleka yo, tant que yo ozalaki Moïse. Eh, nga aza Moïse ti yo tengela ngai. Omoni ntango jeune frère na nga wana, nakoba nini, ami collègue na nga wana azo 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 azalaki na problème ya générique, tu vois. Asali générique na frère na biso Equalizer, esali ke Chimoke, titre yango Chimoke. Wana ezalaki, eza bien na critique yango te. Soki yango eza bien, mais ezalaki mpenza na makambo te, ezo comprendre. Donc nga nazwa force na énergie na nga na mayele na nga oyo nauta nango na jet set, nayela yango ye, nayeli ye mascara, napesi ye chéri azanga na ye beauté naturelle kitoko ya mascara eza yanga ti natieli ye baniance. Hey, mwana ngam nasala ngo okopana ebimi boye loko ezalaki tokangi mutu na seben. Hey, mwane mascara kolinga mwasi na butu te opana tosali wana. Ah, koto esenga tosala nini? Nga na ye propose frère na ngai Sedaka. Yo moto propose Sedaka po? Seda yaya, fo luka cri mwa boya na ngwa totya yango awa mpe pesa makambo. Ah yaya, par rapport tono ba Seda, ye ayokisanga cri na toilette ya ami collègue na nga wana, apesi ngai: "Voilà, Sabalo, yoka na plan." Nayoki ah, plan eza bien. Ntango aye nango, esaliki ya moto ambunda na biso mwa boye, ayaki kopesa mpe danse, esaliki tokangisi mpe. Moto ambunda bino ne kuna bozalaka na Kenya, bozalaka mpe na Taboche le perte, non? Seye wana moto ambunda yango nani? Tosololaka mpe nayo eza kati ti culture. Ntango yo opesi cri ya mascara, Seda aye na ya Mado, moto ambundaki na danse wana nani? Taboche to ndeko na biso na mosusu? Nakociter komona te parce que namonaki derrièrement na TV, aza nono impoli, tu vois, aza moto. Yo benga Taboche impoli? Aza impoli makasi. Taboche impoli? Aza impoli, azomanke. Po bazalaka de Taboche na Kenya. Ozolobela nani, Taboche to Kenya? Mosusu alobake bango baza baingrats. Ta mosusu ya bosani ke yakima na poto, oyebi mpasi oyo apesaka bafana, bafanatique ya ex patron wana. Et puis pota oyo azokisa etili ye na motema eleki. Ta mosusu ke ingratitude ya makasi oyo azolobaka biso toya baingrats na oyo tolobaka eza vérité, ozo comprendre. Donc ameka kobongisa balangage na ye parce que donc nga naza Moïse na bango tout. Moïse ya beta nzete pa tout le monde. Bon, Sabalo Mascara, est ce que kosala biso bacri oyo osala na Villa Nova na Light Music, avant tokota mpena na rubrique na biso ya sika oyo eza tolakisa biso bafoto, oyebisa biso kaka babon moment na bamauvais moment oleka na ta wana, koboka biso bacri oyo obwaka na Villa Nova? Donc nga na kesa na bwakaki mwa bayaya babengani bango na Brasa, bakomi koluka bisika ya kofanda nananana. Soki toke na banganda nyonso, tokomona pere pere yakoma bimelamela yebela ndo wana klima na yaka nango liboso mpona ebwaka seratanga na ye beauté naturelle kitoko ya mascara wana tosala ye serasanga na ye beauté naturelle kitoko ya mascara panenananana e mwana wana ngam na tyela ye kenenene melwa mwana wana nga mona pesango kolinga mwasi na butu te, master molili ekosa yo te wana naye apona ale toke e mwane mascara magloire ekenga efe bamana o e mwane Mike Chichimo kolinga mwasi na butu te, masa molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara. Après nayebwaka soki mwa boye wana na Ale libala na kota napemaka te, mobali nazwa akobetaka nga ntango nyonso. Onga mwasi mabe kasa botinga bana ebele boye akomi kosundolanga Nzambe. Tata oyo e okoboma nga. E bapapa totya bamama à l'aise. Wana nga na babiloko wana nani eloko mwa besusu nani lumo hey, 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 bakonzi ya mboka boyoka ye Afrika na Asia boyoka ngai basivili misusu bakoma kobongwa na basoda elele soki bamoni yo na butu na chombo balukeli yo efraction oniati pelouse otamboli mabe me na suka chombo ekei oli mutombo chombo e otomone na chombo bayo bayo ngam nabwakaki wana naye susu nayebwaka susu kima boye. Ça, c'est ça, ballon, c'est l'expérience qui compte. JP Latino na Luanda, allez, mitu, mitu. Mitu, na bwakelo mwa wana. Ok, Sabalo, Sabalo, eza mwa ebele, mais Sabalo, toki, ce qu'on appelle c'est monsieur Vandeli, tous ensemble, makimia, ngana. Elo mwana bwaka na bwaka. Amata chichiti ye nani? Ale jiligi tima ji ji ji. Oh, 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 amata na jije, a jije. Ale, wangusa. Cri oyo kutu ezalaka ya, ya nani ya frère na biso mwa plata ngwangi. Po ya bwaka cri na ngai maikeni pile. Siko nga espace ya bwaka plan ya tangenda bwaka ngo pa vie na nga wata goga. Ntango abwaki yango ye mpe atikaki baplan na studio asiko ah siko espace oyo nga na bwaka ndenge te ye ndaki osanga te bwaka oyo aye lokola ye mpe abwaki ya yo eke kaka bongo mpo oyo mpo na espace ya mingi te bwaka oyo na cri na ye mpo wana daya tolongoli oyo nga na totiki ya ye nga abwaki siko ya ye. Donc voilà. Sabalo yebisa bato baotala olobaka vérité na rubrique na biso tokende yango ya photo. Nayebi ke ozala no rancunier te, olobaka vérité. Bolamu basala na mabe basala yo. Voilà. Olobaka vérité. Wana oloba vérité. Ok, pas de problème. Nayebi ke mona dio akoannexele biso ba photo oyo po to comprendre Sabalo ke akolobaka vérité. Sabalo, est-ce que bakoyeba relation nini otikala nango lelo na bandeko no nyonso ya Villa Nova oyo botravaille na bango? Relation banani? Na bandeko no tout ya Villa Nova, relation etikala ya ndenge nini? Ndenge bien, totikala na ndenge bien, tosololaka pe bien, bambote mbote, toplanifiaka très bien. Vie na nga Ibra tosololaka très bien, ah, grand frère na nga Ibra tosololaka très bien, acontribuaka pe na ba conseil na ba vision oyo amonaka esika osala boye te, osala boye, osala boye. Ah, vie na ngai Ibrator, c'est mon vieux. Donc et puis Beckham, Beckham ozo reconnaître non? Ouais, Beckham, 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 Patrick, Patrick, aza aza masa na ngai, Beckham aza masa na ngai, oh, touti na ye mosika, tu vois, touti na ye mosika, touti na depuis na jet set, tosouffra na ye, wana ezovanda na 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 rai, kota masina kuna na se, rai, kota ya Bekatef. Nga na na jet set aye asali test, voilà, toke na ba Dimitri, ba frère na biso ba fils ya Mechola, tobima na répertoire si tobeti ba koloti victoire tokomi ya nga azwi transport na ntango na ke voilà tia kaka ya kolemba na ye moko ake na ye pa nani epa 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 Lacoste vie na so Lacoste namoni nzembo moko basalaka ya, ya Congo bo namoni ayembi na bi ah mwasi na ngai ayembaka bien voilà ti mpe nde esalaka ngai nayaka kozwa chance na nabwaki mascara azobenga ngai na telefone yaya nde nini fona ya mouvement yaya ye moto ando abenga nga okay. abenga nga Sabalo nde nini fona ya mouvement emasa na nga Sabalo nde nini fona ya mouvement wana beka moto azobenga yo nga voilà asola na nga ya fona ya mouvement baneti mpe esalaka nga naye bacontre ta nga nasola na ye na na nasola na kolo orchestre esalaka bacontre te bavoyage toyala mpe trocante bafai tobanda batourne na biso. Donc voilà esalaka ti mpe toyaki ko namoni ye mpe boye aye na ya dada esala mpe bia tokomo koche anokima ngo barep fort alokima barep fort wana Bekam kima barep fort nga na ogangele yo kima barep ndeni yo ozogangela Bekam esprit voilà yo ozogangela ye nandokangele amasa na nga so yaya boye te yo yemba bien banini okima rep ato na ogangela ye yaya boye te boye te. Après ti toye vanda na frère na biso mwa boye Stone Baby, toye vanda na ye voilà toye reprocher que te faut bo reprocher Bekam yo na Stone Baby akotia esprit ayetia esprit akima su ba répétition te ase concentrer akomi komipesa voilà toye comprendre que na mouvement mpe bango mpe bacomprendre chien bosser. Donc voilà. Yo na ye pour l'instant relation nini boza nango? Mais tosololaka te, tosololaka te na ye na sens te ke eza te ke o rankini amasa na nga ayebi eza kaka akoma trop occupé na makambo na ye voilà ata mosusu batemps mpenza eza pe te nga mpe numéro na ye nazala nango su te. Donc bata makambo na nga na ye esalaka tosolola te na sens wana, mais tozala na biso bien, osala musique ne mpe bien. Na namoni kuta kobimisa album na ye awa. La Chance. Eza bien, acontinue na ye nzela na ye. Voilà, ana bachanson na ye ya bien, na aosala musique ne ya bien, bato mpe baosepela nango, aza barumba na ye ya bien. Donc bacoup de chapeau, Bekam na kitoko. Message nini okopesa ye par rapport ya album na ye Histoire oyo tobima? Message okopesa ye, abakisa nini to alongola nini par rapport ya album? Nayebi te, yo olandaka mpena musique, okopesa eloko ya message nini? Donc eloko nga na osenga Bekam, bakisa baeffort côté animation. Déjà eza déjà bien, bakisa baeffort. Namonaki afrin na sumo animateur wana Johnny Mbembe, pesa ye mpenza espace, parce que aza parmi bato oyo basali na mboka na biso, basali mosala na bango ya bien oyo bato bayebi. Namonaki opesi ye mo espace. Pesa Johnny Mbembe chance, amema pena charge wana, eza bien, parce que na yo moko oyebi deya ndenge na biso yalaka. Pesa Johnny charge wana, amema animation wana, eyeke déjà bien par rapport a aider mpe bafrère na biso baye sika, baza na baosala mosala na bango. Donc voilà, et ça bien. Et puis conseil ya mibale na opesa yo, Bekam, zwa mpena temps na yo vraiment toujours, donc na concentration na boulot par rapport nde ezalaka, et puis continue toujours barumba no ya bien, ezosala déjà ta bien. Donc conseil kanga na opesa yango wana, parce que ye nayebi ye kaloba na ye te, c'est un garçon moko timide. Ok, merci beaucoup. Tala. Nga na ndoyebisa ye na tant tozalaki na orchestre na biso na La Vignora, nayebisa ye nayebisa ye na bi: "Ah, yaya, yo faut forçaka danse." Na La Vignora bobetana ye pa Dakumuda? Pardon? Obita bozalaki na orchestre bino na La Vignora, bobetana ye pa Dakumuda? Nabosani, ya Villa Nova, voilà, ti esalaka. Musique oza esprit mabe, okomisi Villa Nova La Vignora. Ah, bon, yo oyebi kaka, ça fait longtemps, bakombo orchestre tobosana bosana. Voilà, azomona esala bon. Nayebisi ya fokanga bachorégraphie na nsima na te, ça va, ça va, nazo bachoré so badanse ekoti, akenda bapema. Yo binanga bien, faut ozalaka na yaya, faut ozala. Opesa baconseil. Nando lobeleko. Ozalaki mpena parmi baconseiller na ye. Yo faut binanga, lobi lobi osala orchestre na yo. Yo soki aloba na ye obina te, déjà. Eza mabe, kanga bachoré, kembisa luketu, epanzanaka po mpona danse. Ok, merci beaucoup. Relation nini oza nango lelo na ndeko no Acoustique Dija Match? Ah, Dija Match, tosololaka na biso. Mbote, mbote kaka double chef, napesi bambote trop kota otala nga akusika na masa na ngai mpe tuta na ye Dija Match oyo bana. Bon, ye ngai nayeba nini, Odilon, Odilon bango bala yala kopera bakoma nzembwa amayele Dija makasi. Wala bakomaka nzembo na vie na ye Odilon, baoketekela vie 4 wana, ayebi ye na ngaba akusiki na ye bekala. Voilà, tu vois, ti esalaki na ye moni na Quartier Latin, alongwa na ye, bake na ye na Soleil, na vie na ye Soleil, ti mpe esali ke na ye kaka susu kokuta ye kuna na Villa Nova. Na nini oyo na Villa La Nova. Vignora, pardon. Villa Nova. Pardon, voilà, na Villa Nova, si baye kozwa peta abose. Écoutez, voilà, donc c'est un bosseur, aussi bosseur. Bapesaki chance te, mais na regretter kaka nde Bapesa Acoustique chance te? Voilà, bapesaki chance te. Ah, na Moto atya banzembo, bapesa chance te? Voilà, bapesaki chance mpenza te ke amérité place na ye ya kocontinue chemin na ye. Bakata ye chemin na loko oyo asala te. Ozo comprendre, neti Dija Match ala moto bachasse un orchestre sans que na mabe oyo asala te, apporte ebele na kati orchestre, eza nyonso wana eza baki ingratitude. Omoni, balongola ye kaka bongo, bachasse, ayaka su te. Est ce que maestro Fabrigas ka boya kochasse moto asali elo te? Na biso butu babete 12 mort ya nini ya nini ya plein na Facebook, babamba ya répétition. Biso toya namona babete 12 pena publication banini epa Pecho na Yves, Pecho na Yves abete 12 papapapapa, bapublie Facebook na pa bamona mpe butu alongo. Tomonaka na bafoto ya répétition, et puis butu ake boye ekola orchestre ezoya so azalaki na ntina babete ye. Ozomona, donc nyonso wana ezaki ingratitude, comprendre. Sabalo, parce que à part ingratitude, à part ingratitude ozodéplore, so babi opesa lelo Acoustique Dija Match place aza conseil par rapport ya batembo oza na ye, boviva ne na Ville Nova, opesi lokwa conseil nini? Conseil nga na opesa dix, yo bosser, wa bosser, nga nayebi ke yo eza motu orataka te. Dernièrement navanda, nayoki chanson mo ya Dubai, nayoki yango na boîte mo, nayoki yango na ville, na kamwe kutu. Bolinga Dubai. Bolinga Dubai, nayebi na banzembo. Ah, 10 10 coach, c'est bon, 10, continue toujours travail na yo, ta bosser. Et puis oza moto ya liboso, oza chance ya ya kozwa double chef. Bapemisaka yo, bazongisi yo lisusu chef. Donc esalama na baorchestre moko te. Apo lobi oyo bapesaki chance te. Ya liboso oyo esalami. Donc zwa temps ya bosser, travailler toujours kaka nde ezalaka. Nzambe liboso, discipline nde ebika ndenge ezalaka. Donc yo kutu apprendre biso presque ebele, parce que ezalaka. Bon, avant tokende na nalakisa baanimateur, nakende na bamusicien oyo bopasali batemps. Ya mbuzi wana, vie na ngai Ibrator. Mais pourquoi d'autres personnes obenga bango bave facilement, d'autres personnes ozobenga bango bacamarade, ok, baza mpe bamaster ya Ibrator? Ovie na ngai Ibra mokolo, biso tu toala wana, mokolo na biso ye nakolo orchestre, biso tu nde tozalaki wana. Mokolo ye motu mpe asala afonda mpe nini, Light Musique, l'orchestre na ye, ye nde arecrutaka frère na ye, atie wana. Light Musique, l'orchestre nani? Orchestre na ye. Ye nani? Ibrat. Arecrutaka nani? Arecrutaka frère na ye, donc petit frère na ye, atie na kati. Tozala clair, eza émission internet, papa. Komo obangana? Ezalaki orchestre obi, ezalaki orchestre Ibrator. Arecrutaka nani ozobenga petit frère na ye? Petit frère na ye maestro, okomprendre? Petit frère ne maestro arecruta ye, aye tie na kati ya mouvement, tu vois, eza sens. Orchestre ezalaki ya Ibrator, arecruté maestro Fabo. Ibra, Ibrator, grand frère na biso Ibra alongwe omo te, mama baboma ye kombo orchestre wana. Bato nde bafrère na biso, badizama, bastrange, presque babina file, banani, biso tu tosangani, tosali Villa Nova nde tozwa ye, tokotisi na orchestre na biso Villa Nova. Bozwaki ye nani wana? Difficulté ata bakombo bato mosusu boye, ndenge mosusu otanga na facilité. Tozwi petit frère na ye atikala ye kuna. Petit frère na yango nani? Kombo ezokolobama te. Omoni ko bakombo mosusu tokosita yango te, aloka tozodédicace bato moko boye, bakasa balo ayaka kovandela toujours bakombo ya motu moko boye. Donc ta mosusu eza important te, ta mosusu ata bato nde na olobaka, bato mosusu bazocomprendre déjà. Kote na nde torecruta frère wana, totie wana na kati ya tosali Villa Nova na biso, parce que bakolo orchestre akendaki na bato na ye, ake na nkombo orchestre na ye, tosala orchestre na biso. Leni Bidens abi te, oyo nkombo oyo orchestre na bino, fo tiango Villa Nova. Nde toyaka tiango Villa Nova, tozwi ye lokola azalaki na choc, bato ya kotravaille na esu kuna. Azalaki na choc. Voilà, tozwi ye, toyei kotie na Villa Nova. Ok, pas de problème. Relation. Totie comme patron oyo akocadre Villa Nova, mais orchestre eza ya ye te, eza ya biso nde babisa match, banani, banani, tu baparti beka biso bato tosala nde Villa Nova. Tozwi ye, torecrute wana, tobon nde awa biso tozosala album na biso Kirsis. Ah, ça va, lokola na ye na mouvement na bino wamea te, bosala album na biso. Nde tosalaki album na biso Kirsis. Omoni ke baya batiatia banzembo, batiatia banzembo, tozwi mpe topesi ye mwa keke bachanson par rapport na bebimi boye, succès mondial esali mpe makambo na yango. Voilà, ti esali ke etikala mpe Villa Nova, bato mosusu baye mpe na nsima, baosala na bango chemin na bango, bacontinue. Donc nde ezalaka. Relation nini ozala ngo na ndeko na biso oyo? Oh, bina file, bina file, bina file aza moko parmi ya basoldat abunda mpena fort na kati ya mouvement. Voilà, et puis tozalaka bien, tosolaka bien, ayedaka nga mpe baproblème mpe misusu oyo ta mosusu arrivelanga mpe, ayedanga mpe trop. Donc aza motu moko boye akokaka mpenza kokanga motema te envers bato. Donc voilà, par rapport ke motu na motu na coin na ye, ndenge amonelaki mosika, do juge na bandenge na ye, ozo comprendre. Mais aza garçon moko aza bien, azalaka na ye bien. Donc voilà, tosololaka très bien. Et puis aza na album ne na marché, album na ye Détermination. Donc Détermination, donc eza bien, eyoki bien, bachanson eza wana ya bien, asali banzembo na bien, baprofesseur, bachanson ya bien, baresponsable eza bien, abeta musique ne bien, musique moko ya qualité, oyoki mpe son, oyoki ça va. Donc baclip mpe ya très bien, donc bafleur ebele epa bino file, tozalaka très bien. Donc voilà. Conseil nini okopesa ye par rapport ya album na ye, na par rapport ndenge tolongola bamusicien na orchestre? Asali mpe na liste eleki na télévision, kalongola bamusicien na orchestre. Conseil mpe par rapport ya album, par rapport ya makambo tu ya carrière na ye, conseil nini okopesa ye? Ah bon, conseil naka monga na napesa file, bon, kolongola bamusicien ta mosusu na orchestre, nayoka mpe eloko wana. Bon, eza te ke ta mosusu asali yango mpona kimotema mabe, mpona jalousie te. Yana bamusicien mosusu mpe bana na kati orchestre wana, nde alongoli bango, asepeli. Neti nani oyo balongoli, osepeli? Bon, babilongi kaka mosusu nayebaka, mais ya babilongi mosusu nayebi, bapeti mosusu balaa wana, banda mankenga même barespect, tokutana bango na boîte, tobengi baosala fier, mais le balongoli bango, nga asepeli. Ya bamusicien mosusu ebele baza wana, nga nde bino fela alongoli bango, nga asepeli, okocomprendre? Par rapport ke bapeti mosusu bazali wana, baza très impoli, bazalaki respect même na biso te. Ke lelo ntango oyindeli bango, bakoma oluka babilongi na biso, bafie na bango, toketiela bango bapoi, bazonga. Nga asepeli na nga, biso mpe eloko wana eyela biso mpe le patre. Oprendre na jet set balongolaka mpe baya misu biso balongolaka biso. Okoprendre en fait que tokenda osala chemin na biso. Nga kuna mona so moto alongoli nga na orchestre, fo nasepela, nasala makambo na nga, parce que okende mpe boye naye nabwaki mpe naye mpe nasala mpe mascara, esali succès ekote kuna mpe santi ke ah, bakomo regretter ke toperdre lément. Voilà, eza bongo, eza toile mwa boye epesami na motu te nyonso te. Donc voilà, donc bapeti mosusu balongoli bango wana, nga mpo na nga nasepeli. Voilà, donc conseil kaka na opesa ye, vraiment zala toujours na Voma. Vraiment. Bina file be balobenge bongo banda kala. Na full boss mvwama. Balobenge nani? Nabenge full boss mvwama. Na ye moko ti kolo krese wana kuna ando benge mvwama ti bina ando benge full boss. Donc full boss eza liko moto wana likolo ya boss ya baboss, okopona. Donc full boss, donc en plus que baboss. Donc ye azali plus que baboss. C'est que wana moi Yesu azali full, full boss en plus que boss likolo ya boss, donc full wana likolo makasi. Donc les gars, donc conseil nga na opesa ye, vraiment asalaka musique no ndenge osala, osala musique no très bien, continue toujours batravail na yo ndenge osala, continue toujours kokoma kaka ndenge okoma. Donc mingi eza ebele te ya koloba. Jugement kaka ya Nzambe ezali ejuge bapoint nyonso ya mabe oyo bato bayi bajugelaka yo ke olobaka mabe, oyo osalaka boye, omankaka, oyo osalaka boye, nyonso wana ata mosusu vérité nyonso Nzambe ye moko ayebi. Jugement ya suka ya Nzambe eza tosala kaka musique. Ok, Sabalo, na présente yo. Musique non ya bien, oyo osalaka musique no ndeke bien, donc voilà. Sabalo, toke sikoyo na baanimateur oyo obeta na bango mpe baoyo baye na nsima na yo na Villa Nova. Seda, yo na Seda bona relation nini pour le moment, malgré aza na poto, oza na kino? Relation nini bwana? Ah, Seda, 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 Seda masa na ngai, Seda la masa na ngai, tu es un grand animateur, ah, Seda la moto atika ba chiffre moko bien 3 kilos, batengama, ba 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 c'est la danse, ba biloko wana, ba ana ba tube na ye, ba tube na ye ya bien oyo epesa mpe na makambo. Lelo epa na biloko na ye mosusu ya ba ya ba ana belle époque na ye ezoki très bien. Seda c'est un grand animateur. Seda na moto côté nga aza na kolinga te moto amimie Seda, adiminue Seda, aloba mabe, sinon mpona kapo edérange nga juste parce que Seda aza bosser. Et puis Seda na animateur oyo atika aza lokola moto aza lokola moto aza lokola monument moko boye, so comprendre. Donc même na kati ya groupe tozalaka, il faut bapesaka ye barespect na ye ebele par rapport que Seda na moto aya na cri moko boye dérangeant, même na cri na nga mascara, cri ya Seda elaki mwa likolo, okopana par rapport que Seda abwaka na ye maloba grave te, adetayaka forme ya nzele nzoto par rapport ngam nabwaka message. Mais ezalaki ke eloko mpe comprendre cri wana ezalaki danse eya na danse moko bena mpe facile, eza danse moko eza eya mpena na batemps oyo bacongolais mokili ekomolingaka. Voilà, yango moniki esalaki ke cri Seda ezala mpe mwa. Mais so tolandeli na kobwaka mpena nde tobwakelanga, abwaka makasi puisque Seda, mais Seda toucha mpena baplace mosusu mpena eza mpena yango. Donc esalaki biso mibale tozalaki na catégorie toujours ya cartonné. Voilà, donc mais Seda esala mpena ke voilà, ekomi mpena ke ya mado, ya mado eza déjà bien. Donc Seda aza mpena bosser so lelo mosusu na baorchestre mosusu, bato mosusu, bato na kati ya mouvement na bato baliyaka, baoloba mabe mpona ye, edérange nga parce que Seda na moko ya biso. Donc tosani mosala oyo etikala même ti bana koko bana bakobotama. Donc histoire wana esi ekomama déjà même likolo mpa Nzambe, donc. Conseil nini okopesa ye ndenge aza kuna na poto par rapport ya musique, vie privée na ye te, musique? Te, ah, musique, asalaka musique ne très bien. Kapo oyo abose asala ndule na ocalme, moto abangisi te, aguerre yo na soda makasi. Donc yo oyebi, donc saka toujours musique na yo. Donc tokanga kaka matoi, tobose bosima nde motende olakisa capacité oyo biso kutu osala. Ata mosusu bato mosusu baza bakeke pa bakoka kosala yango te. Voilà, donc. Naopona to siko animateur ya suka obeta na ye te, ma aza kuna na Villa Nova na ye te, so ozoyeba ye? Nayebi ye te, animateur. Vegeta Apola Mapeka Jene Jene Stade Mayor, aza animateur na soki oyebi ye te, pas problème, soki ozo reconnaître. Animateur bacourage ebele en travail, mais nga nayebi ye te, voilà. Yebi Vegeta te? Bon, nayebi ye te parce que omoni nga naza mondial, naza animateur mo naza mondial, opo naza animateur mo local te. Oyebi Vegeta te? Ata kine oyoka te? nayebi ye te, nayebi ye te, franchement nayebi ye te. Tobwakeli oyo takri na ye moko. Nayebi ye te. Moni TV ekoma makambo ebele. Animateur mosusu akoya na batelevizio, aoluka ntanga nkombo ya Sabalo, bi aloba nkombo ya Sabalo mpo azwa succès na nsima Sabalo. Ozo comprendre? Donc même que biso basabalo toza bato, fo bamanga hotela, omona, fo babamba libanga mpo bazwa balia manga, bayoka sukali. O comprendre? Donc voilà, donc c'est normal, baanimateur mosusu bango ya télévision alobi na ye presque tout ça. Vraiment, nga nayebi animateur wana te, nayebi mpe crime wana te ya bwaka esala succès, ebinisa même na Afrique partout. Donc voilà, nga so ntamona nzela beti lelo, omonaka bato bayebi ata mwana moke so nayebi so oyebi Mascara, oui, nayebi yango, oyebi ya nzawe, nayebi yango, telefone atanda, nayebi yango. Mais so tuni ete mosusu bacrime so baanimateur ya local, omona. Donc yo ozotraite végétal animateur ya local? Aza nimdo bon, baanimateur mosusu bakomi mpe ebele neti oyo otangela nga animateur, nga nayebi ye ti wape na eza teke mpona nayebi ye te. Soki abwaka nini, aza animateur, ba animateur ya baorchestre mosusu mpe ta mosusu, animateur African Star, animateur ya bakosa ya quartier, tu vois. Donc ekoya mpe normal, aoya pa finga, aloba mabe mpona Sabalo azwa succès, ezo comprendre. Mais nga nayebi animateur wana te, nayebi crime wana mpe te oyo ya bwaka na kati ya mboka oyo, kaka yo nde moto informe nga, voilà. Ok, pas de problème, Sabalo, non, lorsque moto asuka, là directement, je dis merci na bato tout, Sabalo pepe ma mais moi pe mamuke. Napesi mbote na ve na nga, mais envoie ma patron, napesi mbote na ndeko na nga mona dio yimta simbi technique. Sabalo za motema malamu, tobaki toloba vérité, za motema malamu. Napesi Nick Sheta bambote ebele esika azali, section ndule, zala motema malamu. Pour reconnaître, to reconnaître te, pas de problème, mais tokende yango nde malembe malembe. J'espère oyebi ye, non? Bon, ouais, nayebi, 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 mais tozalaka souffre ti na ndenge ya bien, tozalaka souffre te. Donc moye mpe nazwa mpe tanta mosusu ya kociter mpenza bamakambo na ye mpena eza te, parce que tozalaka na souffre ti. Bozala su bien te, yo lobi bozala su bien te. Est ce que kotalisa bato baota biso na internet, na TV, monde entier bacomprendre Sabalo Mascara azala su bien te na maestro Fabrigas mpo na problème nini? Te, aza nakoloba eloko moko boye, aza ingrat. Maestro aza ingrat? Mama na ingrat, aza mama na ingrat ya makasi. Moni to alobaka aza ingrat ya makasi parce que talaka bozala na mutu aza ingrat ya hypocrisie. Neti nini ya mabe comme ingratitude asala oyo na carrière na yo mobimba? Omoni, nga na ntango bike aza ingrat, ingrat cela veut dire ana ingrat na nyonso. Donc nana ni conseil, nana ni loko apesa ye, nana ni asalaka musique ne ndenge asala. Auti kozwela biso. Asala musique na ye kaka ndenge asala, baingratitude na ye wana akende nango. Auti kozwela so trophée international Afrima. Ye moko amona nde musique yango ndenge abandelaka na ndenge akomokendele. Mpo na yo aoke bien te? Eke bien na ndeni yesu mona moto atelemi boye ti azali boye, bato bayebele boye, akomi sikoyo osala sikoyo mpena. Akita. Voilà, bato bayebi musique, bayoka yo, oyebi ke ndenge ye azalaka kala, ntango biso tozalaka wana, areconnaître azalaki nda lelo. Na mpona nga nde aza lelo, azali très bien, ozwa batrophée na ye Afrique, otozwa meilleur artiste francophone ya Afrique centrale. Mpo na nga évolution eza nango normal. Ah, yo makambo wana oyo oloba wana eza solo? Bazozwa trophée, bakende koreprésente Congo ye na Fally Ipupa. Fally azwi deux trophée, ye azwi moko. Ah, so eza bongo, eza bien mpona bato oyo balingaka ye, oyo bazo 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 bazobetele maboko. Ya lokola moyibi, moto ayibaka biloko epa bato bapale, oyo ayiba boye, bato bayebi na quartier ke moto wana moyibi, na ndako wana bayebi ke mwana so wana moyibi, baencourage kaka ke yiba mpo kaka bato bamonaka na pale, basepelaka na ye. Mais un jour, ntango bato baya, bato mosusu oyo ta mosusu ya balocataire ya lipango wana, balocataire baza baya comprendre ke yaya wana bilamba nyonso, basapatu, batelefone, tout, biloko nyonso emonaki ya bien, aa nde moyibi, ayibaka. Obi ndenge esala bango bakontinue kaka ndenge wana. Biso tema toya ata mosusu na batelevizio, tolobi oyo eza yango ya solo. Ntango toloba, bato mosusu bamona, comprendre, comprendre. Donc bakontinue kaka ndenge wana. Ntango mosusu tolobisa bango bavérité, bango baondima te, bango bamona kaka oui, eza baréalité. Akontinue kaka ndenge wana, eza bien. Mais biso bato toyebi ba vérité oyo akati ta mosusu tokoya pe te ta mosusu tosite yango ntango toloba yango ekomi ke ye boye bebe, voilà, comprendre. Ok, acontinue kaka ndenge aosala. Ok, pas de problème. Sabalo, bozwa temps ya ozala orchestre wana, bozala mpena bozala bozala, tokoyeba basouvenir nini ya malamu oleka na Light Music na Villa Nova, mpe basouvenir nini ya mabe oleka nango na Light Music na Villa Nova. Oyo eza question ya suka mpo tokende biso na koshite. Souvenir ya malamu kuna eza kaka ntango nga nayaki, bafungolela yanga motema, bapesa yanga mpe chance nabwaka. Mais moto apesaka chance, afungolaka motema, lelo obenge ingrat. Bato bafungolelanga motema na bana dada baibra, banani, bachristianisme solo, bato presque, donc esili. Ye moko maestro Fabregas afungolaka motema te? Mais amonaka ya makambo nasali, esalaki aye comprendre ke wi moto ya makambo. Voilà, bato nga na reconnaissance na ngai na mpona bato bafungo nde bafungolanga kaka motema, bato nga nakutaki na mouvement fungolelanga motema, reconnaissance na ngai wana nyonso oyo etikali na na reconnaissance moko te, parce que eza orchestre moko babosanaka misala bato basalela bango, kingratitude eza kuna makasi. Bango bamona bakoma baprêtre, baleka bastar ya minene, baleka bafali, baleka banani, baleka banani, basala sikoyo miziki yango succès komi différent. Bato mosusu moko succès kaka na YouTube, mais na babalabala nde alaki moto aobeta boye, moto atikali kaka wana ela Ferre Gola na ve na Fally Ipupa, ocomprendre. Entre temps na tie na génération likolo wana, bango bake, bango bakóma lowa, bango tambola banzela na babara. So toyoki banzembo ya kala te, ya sika toyoka yango wapi? Kana bayanga moko toyoka 2 3 4 chanson mwa boya, motu mwa boye eta 5 chanson ebeta. Soki lelo oyebisangaka bato bazwi batrophée. Nga na oyebisa yo to azwi trophée, ngam nazoyebisa bo, ngam napesi ye trophée to azwi yango renommé. Eza mpena trophée bazwa yango na Équateur te, na Bwende te, na Bokungu te, na Inkela te, azwa yango na Brazzaville, azwa yango na États-Unis. Parce que oyebi ke Fally Ipupa azwi aza ana deux trophée na ye ya Fally Ipupa, eza mpena ya normal, eza ya juste. Ya Afrima, oui, bakenda na Afrima. Fally batrophée na ye wana azwi, eza akei nango na voie normale. Malheureusement ke Afrima wana eza Afrima moko boye, ezalaka pena ya bacope mpe na ndenge ata dernièrement ta mosusu ex frère na nga wana opesa nga wana alekaka mpe na TV, akritikaka batrophée ya vie na so Fally Ipupaka azwa yango na ndenge akope, parce que ye moko ozomona nyonso tosalaka oyo ese esukaka kaka na se. Fally, batrophée na ye azwi wana eza ya bien, eza ya normal, eza ke tout droit par rapport ke Fally ana 3 CD, 3 CD, 3 CD album, aso na combien de 40 quelques chansons d'avant et nyonso Fally te. Fally aobeta eh. Bomta boye, Fally abeta nani? Azobeta na minute oyo na kankonga. Fally alobeta, le padre azobeta. Gomme mpe ezobeta, yango epesi trophée. Wana ye moto olobi, wana moto olobi. Ok, merci beaucoup na bato to basabuna na chaîne na biso KTG News. Nazalaki na Sabalo, tomeke mpe kosola c'est l'actualité ya musique, nameke mpe kozongisa ye na parcours na ye, nameke mpe kolatisa ye bato batravaille na bango na Villa Nova mpe Light Music, ameki kopesa bapropos oyo ya ye moko Sabalo. Moi, je dis directement merci na bato to basabuna na chaîne na biso. Commentaire eza na bo aimer, bopartage, bopartage bapropos tenu ya Sabalo. Eza koengage kaka Sabalo, oyo yanga eza koengage kaka nga nga na Sabalo. Tokomokoma so na suka. Sabalo, nayebi te na musique yango ya lelo, soki côté musique, okote mpena tous les musiciens, musique, musique mpena musique, musique ezokita to ezomata? Mpo tomo tokomi mpena tokoshite mpo na yo musique. Musique, musique ndenge na boye, ya na bato baomatisa musique, bato mosusu mpe baosila na musique. Nga bi bato tolabi musique ensemble ya Congo eyemata to ezokita? Bato mosusu yaka naloba te, bamusicien mosusu baomatisa musique, okopana bamusicien mosusu balokitisa musique ya mboka na biso, parce que bato mosusu mona ata mosusu bana bachanson ya succès su te, esi asila na kala, mais oyo olekaka na TV, na baréseaux sociaux, mpo alobaka boyebebebe, tout ça, musique ya Congo noke ya liboso. Moto mosusu aye ake ayibi trophée, bien asombi trophée ya cop, aya akosa bacongolais. Donc ça veut dire que akosa bato na Afrique, ye nde aza meilleur artiste africain, ozo comprendre. Mais ntoka nde soki tolandela, asala ye cop, afinance bambongo na ye, tout ça, tout ça, nde ezalaka po esalaka agarde ka titre wana, mais aza na musique te, okopa ana album oyo na banzembo te na mboka ya biso, ozo comprendre. Donc mpo na ngai, musique ya Congo évolue mpenza te, évolue mpenza te, parce que lokute ekoti, kimoyibi ekoti. Ocomprendre, bato mosusu bakomika miyibi, akeyiba soki ndenge nini, aconcentre mpona ayiba kaka titre, trophée moko boya nango, abamba mpo amonaka ya leki bato ebele awa na mare na bango nyonso na Afrique. Donc voilà, donc musique mpo na ngai ya Congo ezokende bien te. Mpona Sabalo, mpona Sabalo. Batru to eza bien, banormal mpenza, balandela pene bamakambo mosusu nde ya balogique. Moto mosusu omona azwa disque d'or ya faux, aya kosa bato na kini awa. Nga azwa disque d'or afrai nga na kati ya Congo, à part bavieux na so baKoffi, je confirme ka disque d'or oyo moto azwa ya bien ya vieux na so Fally Ipupa. Okopona disque. Maestro Fabregas aza double disque d'or, Antidote na Poison. Fally Ipupa azwa disque d'or ya bien. Fally Ipupa azwa badisque d'or na ye ya bien par rapport. Bongo yo ozala na orchestre wana, double disque d'or, bosepela, bafoto eza na yo na kati te? Ah, nakosi, wana eza disque d'or ya faux. Boyo osepela ndenge na nsima mpena na foto na nsima? Eza ya faux, eza ya faux. Si naloba ngo ti disque d'or ya faux, yo tomona disque d'or bazwa ni triplex, batya, babambi foto mo. Bazwi nini? Niveau triplex ya plafond, batya na nsima, babamba foto mo. Wana eza faux disque d'or, eza ya lokuta. Bato bapesa disque d'or wana, baleni bidens, bato bapesa frère na biso wana euti na publicom, abalukela mpe baleni yango. Après, ye aza moto abebisaka partout, ozo comprendre. Donc voilà, donc aza moto wana ingrat, donc eza ndenge wana. Donc voilà, donc disque d'or a bien eza vene sufali moto. Ok, pas de problème. Sabalo, mot de la fin na yo mpona mpo ozolanda émission oyo, eke mosika baotala ngai na yo, bamisusu baokamwa nga mabe mpo bayebi nga mona moto, mais naokende mpena malembe malembe mpo ngamu nayambi yo, maestro Okano, moto ayambi yo. Mot de la fin na yo mpona émission, bandeko bazotala yo, bacollègue, barelation, mpo biso toliaka na bato, mwa quelques personnes okobwaka mabanga na mot de la fin na yo par rapport ya lelo, kilelo, vie quotidien nde totambola, nini fo nini ozoprépare osala mpona lobi wana, studio, baconcert to ndeni, mpo otaki olobaki wana orchestre. Mot de la fin na yo na quelques dédicaces mpo tokóma biso tosilisa biso émission. Ouais, donc na studio, Sabalo asala orchestre na ye. Bato mosusu batalaka ngai oyo ayaka te, baloba mambo ya bato. Non, ngai na leader na orchestre na nga, torépétaka déjà. Donc et puis mikolo na arrêté na mwa barépétition mokie par rapport na concentré na marché single na nga na babimisa mosusu na préparé. Alors pardon, naza na, parce que moko eza na marché na bimisa, naosa EP. Donc EP wana na titre moko eza Nostalgie, oyo eza na marché déjà. Bafan na nga to balingaka nga na Europe partout, so obeti Sabalo TV en direct, kotala générique na nga Nostalgie, obetika Sabalo TV directement, chaîne na nga nde yango wana, Sabalo TV, chaîne originale. Bato tu bolingaka Sabalo, bosabone na chaîne ya Sabalo TV, bosabone, bomona tu ya Sabalo eza na kati wana. So olingaka Sabalo, kota komona générique wana esika, tia commentaire, tia baj'aime po epesa toujours artiste force. Voilà, donc bato balingaka Sabalo, bozwa temps ya kotélécharge, bosabone na chaîne wana, bosabone vraiment na chaîne na ngai Sabalo TV directement. Donc nde ezalaka botélécharge générique na bino eza wana, boyoki. Eza juste nasalela bino rappel par rapport que na nazwi 4 ans, par de 7 ans pembe na Barabas na ndobwaka te. Monike esenga fo na refuse su biloko oyo nga nabwaka mpo bato base rappeler na ngai lisusu. Donc yango monike nasali bino bacri tout oyo nabwaka na sélection, nakoti bino mwa kisika moke par rapport esala mwa bien. Donc voilà, ekende yango mpe bien. Donc bozwa mpena temps ya ko et par rapport wana naza na studio na préparele bino, parce que bato ebe baloba Esabalo, yoka bakrakala, yoka bakrakala. Voilà, donc nasala bino générique ya bacri ya sika. Donc déjà na studio ndiai wana, donc nasala toujours baintro na nga, nasala bino générique ya sika, bacri ya sika. Ntango ebima, bon, abika ya bosepela, bosepela. Donc avec la danse le plus simple, basoko libongo ya bangala. Donc yango moto eya vraiment. Donc yango eza lokola baya mado, eza lokola nde tosalaki baidée de rappeler bino nyonso bino mpena bilanga ndenge ezalaki, badanse moko eza simple. Donc voilà, bafani na ngai nyonso balingaka Sabalo, donc bozwa mpena temps. Donc wana mposa dédicace, tout ça, tout ça. Donc voilà, donc napesi bambote na ngai epai ya N7, l'homme du groupe Nzoi, papa social, N7, l'homme du groupe Nzoi, papa social. Donc merci mpona soutien na yo, papa. Nzambe abakiselo ebele nyonso oyo ozosala mpona mwana na yo N7, l'homme du groupe Bonzoi, papa social. Merci vraiment, merci mpe na groupe Bonzoi mobimba mpona soutien. Donc basoutenir toujours Sabalo. Donc merci na bino. Et puis merci na inspecteur Kikwete Lito ya mokonzi. Donc inspecteur Kikwete Lito ya mokonzi, merci vraiment mpona soutien na yo. Et puis merci na Nelson Ifeka mpona soutien. Puis masa na nga Rabi Bokole, napesi bamota trop. Donc merci mpona soutien na. Pourquoi pas te nabosani grand frère propre Charlie Mboshana, ya Willi Musheni Koda Mboka, ya Willi Musheni Koda Mboka, grand frère propre ya Willi Musheni Koda Mboka. Vie na ngai donc merci mpona basoutien na bino nde ezalaka. Napesi mbote na ngai pa Guy Basket, Guy Basket, grand frère propre ya na ngai ya parler. Guy Basket des continents, Guy Basket des continents, Lourdems de Paris, babitala kote oyo mwana na bino ye Lourdems de Paris. Napesi yo bambote to kote otala ngai epi ya Guy Basket ya na ngai ya parler ve Charles kote oyo Fire Basket bamakala ekweya te, toza wana toujours. Donc napesi mpe bambote lisusu epai ya bato presque to balingaka Sabalo, masa na ngai Silor Loleka na Lwanda. E Silo ayo yebi boma moto Silor Loleka na Lwanda, ah, mon ami. Donc DJ Romeo toujours, donc nde ezalaka Sébastien Kungwati. Donc bato tu balingaka Sabalo na Lwanda wana, bosa mpena. Donc bozela basoko ezoya na studio avec la danse basoko, la danse le plus simple, bonis basoko libongo ya bangala ekoya esala makambo nango. Bambote na nga mpa Nadege Mbenga, mare bateka Willermine Joselina. Donc bambote atoko totala ngai da bato balingaka Sabalo. Numéro na nga contact da plus 243 89 57 27 117, plus 243 89 57 27 117, plus 243 89 57 27 117 wana. Donc numéro ya Sabalo yango wana. Donc nabosani pe te. Donc bafani na ngai, bozala calme, bopesa nga kaka confiance, bopesa nga confiance. Nayebi ke bosepela, naolambela bino toujours baplan epe na bino econtinue toujours. Bozela la danse le plus simple basoko libongo bangala ekoya, bomona ndenge esalamaka nango. Donc voilà. Ok, merci beaucoup Sabalo. Nasepeli na présence na yo par rapport à disponibilité, tant kolonga mpe tozalaki oya ose présenter na émission na biso na KTG Culture, ose présenter na invitation na nga Maestro Rokano. Moi je dis merci na bato tout basabona na chaîne na biso. Je dis encore merci na bacommentaire na biso. Tokomi bongo na suka émission, na kosisa bongo te sa napesa merci na maître ya, ok, sa napesa mbote na maître ya temps mpe ya circonstance, Jésus-Christ de Nazareth. Take nga naza chrétien, merci beaucoup na Jésus. Tobandaki na ye mpe tosuksi na ye. Monadior, merci mpo na technique. Papa na biso mokolo chaîne, na biso bambote ebele. Sikoyo ozali Nzambe abatela mama na nga Zulu Mokoso, Zulu TV. Commentaire eza na boyeme, bocommenter. Tomonani na prochain numéro. Bacommentaire na bino nde esalaka ke to invité so bainvité na biso baya tomeka kosola sur la musique. Je vous dis merci, bato to basabona. Nzambe abatela pa bomba bino. Tomonani na prochain numéro. Merci, bye. Tout le temps je sors. Mal accompagné. Larmes et quoi. C'est vrai, n'a craqué. Fila. Mwana.